Tu nous prends plus de réseaux, plus de logique. Que vivait le bonheur, c'est tout. Bonjour à tout le monde, soit bonsoir na batu au bazar kolananga. Émission Oyeza vraiment kafu kafu na eko lobe la penza ba chinoise na ba chinois. Ya Karine Mokonzi na bango. Pona ba comportement na bilobe na bilobe la oyo Karine Mokonzi a komi ko lancer a verba mama oyo ba bunda ka chaque jour pona ko pona ko maintenir ba foyer na bango ba maman baza ko bunda baza ko bundisa pona ko édiquer bana na bango me mutu moko boy autika ka soki wapi kala mingi te ba 3 ans akomi ko manquer ba maman soit disa akomi ko benga bango ba maman sel ba femme sel ba maman ya wifi aza ko finga bango moi si o yaza na idée ata mukete azika la jamais komi tuna pourquoi ba papa wana ba kimaka ba maman. Mam papa mama mobimba Karine Mokonzi oyebi kutu pasi ya kubota te oyebi pasi ya kuboko lobana te me yo komi mutu ya liboso kufinga ka ba mama ya batu ba mama ebeloza kumona wana batanga tro na poto tozalaka pli de million ya ba kongole na ba YouTube oyo soko zomona ba 50,000 ba 100,000 donc eza kutu 10% ya ba popi ya kongo ya ba diaspora bazoya na ba televizyo me oza kumanke ba mama wana nyosu. Ba mama oyu, ba mama bele ba tanga, ba fandisa makambu na poto, na Belgique, na France, na Allemagne, ba Angleterre, ba Canada, ba Etats-Unis, ba mama bele ba sala makambu, ba tanga, ba fandisa makambu. E pourtant baza ba femme seule. Ba mama ebele oza komona, baza komema bana na bango na classe, bazuke kozwa bana na classe, basali ba devoir ya bana, ba lesi bana, ba latisipe bana, femme seule. Akoma responsable ya moko papa, akoma mama. Responsable akoma financier ya foyer. Mais ye mutu za ko finga, olio mitu na nanu pourquoi ba papa bakimaka. Ba papa ebele ba tonda mitu tonda masanga, etonda alcool. Ba papa ebele ba koma ba responsable pona kaka minda ya décembre. Mais yo telema ko za ko comprendre te ena lobaka mama oyo. Karine Mokonzi, je suis sûr que oteka ame na yo, boteka ba ame, yo na ba grâce te moana, bosalaka ba bêtise moko boye, na age na bino bosalaka ba bêtise o eza na tina te, eza na sensité, boteka ba ame na bino pa ba satana, pa ba zabolo, boteka molimo na bino, yango makambo na bino esimba kalisusu te, makambo na bino nyoso bosalaka ekendeke musika te, Karine okoma mama yako publie kaka mibali. Vina yo eza ya publicité ya mibali. Mwasi moko ba ajo za okende nango. Me oza kaka ondire mwana ya adolescente. Oya za soki lelo ozi mobali alakisi ye. Ozi oyo lakisi ye. Basi ya ba 17 ba 16 wana. Bazana lako sala experience ko se dekuvire bango moko. Ndebi loko yo oza ko sala. Kende na Facebook ya ba adolescente, ba teenager, komona ba photo ebele ebele lelo après 3 mois za ko change. Meyo sika na age, oyo za ko kende na menopause. Oko zo continue na vie wana. Osala na tigre, même chose, lokuta ya mariage. Oyeka na soki eka oyo, papa oyo pe, normal oye boye mutu na epete. Me okomona ozako lukisa batu oba kolobela yo bakosaka batu pona mariage. Mariage na janvier, mariage eza wapi. Boyo kibino moko ba ojo eza kotambola partout. Ba oba landa kabe misyon nanga ba yoka kaba makamona zako loba. Ba pesa kanga toujours rezo. Ataso na sale emisyon te boza koloba. Ah, master moko bo aleka ki alobela ki kahini boye na boye. Yango eza kosalema. Depuis que au simba bakisi Karine Mokonzi na lobaka toujours tant qu'il y a kosenga ka pardon te na bato ebele wa sala mabe eza na bato ebele baza kolela ti lelo na kombo ya Karine bato ebele olesa bango ba makila olesa bato ebiloko ya mabe ba masuba ozo tia na bile olesa ka bato sika bato wana nyoso ba makamu nyoso za kosala bango yo kanisi er baza kolela nzambe baza kotala bango kaka boye na lobaka na ngai na tina.
depuis osimba bakisi karini mokonzi mukolo wana ndio baby sa vina yo tala lelo ba chinois bino ba chinoise ba eza na papa moko bwa zaya zoba zoba munene ba zaya bele mena ko na zui video ya moko kaka atine la kinga na ko papa bele bazandenge mais soki na bosa nite na ko changwa wa komsabo kotala papa mobimba biloko za ko loba pona Karim papa komi kolata blouse blouse ya bana basi bilamba ya bana basi mutu epetaye deja mais mutu ya boye boza na posa ya zala na foyer azala na foyer azala na bana azala na mwasi po bo benga papa nini foyer wana nini bo pesa foyer wana kombo nini aza mwasi aza mobali aza mucha ba chinois ba groupe ba chinoise na lobaka bozala ka mitu sala kati papa mobimba lokola waye aza kobenga Karim Mokonzi mama mami mami Karim Mokonzi nano naza kuzongela yo oyebi pasi ya kobota ti oyebi pasi ya kobokolo bana ti oyebi pasi ya kosunga bana ti oyebi te mais oza ko se permettre kofinga batu oyo baebi pasi ya kobota oza ko se permettre kofinga ba mama oyo baebi pasi ya kobokolo bana oza kofinga ba mama oyo baza kolamuka 5h du matin bake koluka musala bake kosala azongi na ndaku aza ko ya komi aza ko supporter foyer na ye olia ko betela ye maboko yo za ko sika mama wana je vous jure je vous assure bino ba chinois bino ba zoba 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 ba chinois bino ba chinoise ya zoba zoba pam pam ba wana naibisa bino ke Karina lela ka chaque jour Karina wana azana vi moko ya miserable Karine oboza komona c'est une femme misérable akokufa kala mingi ta kufa anytime parce que makambu na mutu elekiye asimba bakisi est baby sai abota kati bo bino bokanisi ke Karine Mokonzi aza komona ba glory ya ulangi na bana yezo kosepela bino bokanisi ke Karine Mokonzi aza kosepela komona ba grace mbizi na bana na mwana baza kosepela te puisque na mutu aza komitu na pourquoi pas moi anzambe na sala yo nini limbisa chaque jour Karine na sambela kapoazo ape mwana Merci mbakati parce que mabele kimingi akobota ndenge nini bino ba chinois botala nanu ba qualité na bino mutu soki ozana no chinois oza déjà maudit mutu nyoso benga mi chinois mutu nyoso benga mi chinois c'est ba ba personne maudit na ba maudite naza ko lobango sa komela mai boza ba maudit ça pour ça Mutu normale oza kumona ba makambu Karine aza kusala. Karine Mokonzi aza kusala ba betize bele. Mwasi alukuta balobaka pere di masonji nde sata. Sika ye, sika mwana ya sata na kote lukuta Karine Mokonzi aza numero 1. Meboza ku apuye lukuta na ye. Balobaka mutu oya sali mbeba na tribunali. Soki o apuya ki ye de loin ou de près oza parmi. Oza ko faire partie ya fote wana. Na Bible pe komami. Sika bino ba chinois. Nyoso oyo Karim Mokonzi salaka. O boza ko supporte. Bino pe boza parmi batu ba betize boza ko sala. Maka mnyoso asala pona kolesa batu ba makila. Soki bo soutenire. Seke boza ko faire partie ya batu wana. Masu mwana eza pona bino nyoso. Na ebi sa deja bino. Bo tika ye. Bo eza na ba ebele ba tika ba sundola Karine. Batu ebele ba benga nga ko senga nga ba kopesa nga ba merci. Ko fungola bango pe na misu. Meza na bo baza mitu ezo simba kaka te bazo ko prendre te. Lelo bozo mwona live ya Karine Mokonzi. Sila ekoma ya ba 300 person. Ekoma ba 400 maximum. Paske eza na batu yo baza ba koprena deja je. Batu bazo ko prendre. Lelo soyo batu bazo kene na live ya Karine Mokonzi. Za batu ya kiriosite. Mekuna batu baza la kali susu te. Karine aza ko souffrir gravement. Na meni cho Karine aza dale koma. Boza komo na ena kinzoto ya moto, ya bo moto boy. Mena sena kati kuna aza ko kufa. Aza ko sila. Soki ya tubelite, ifo banda ko tubela. Mama na ye, nabite so za mama na ye, owa lekaki ba priyeri na ba profesi ya lukutaza kolobake. Lelo ye komo na ke mwa papa oyo ekande mobali ne ya solo. Mama tika lukuta. Mobali ya batu bazaki na conflit na mwasi na ye ayeka ko kolekisa na yeta parce que mwana na yo Karine Mokonzi aza passe partout aza clé pepe passe partout mwasi oya boya ka mobali te ye ozala SDF akondima yo eloko na kupesa ena no conseil bino ba chinois ba obozanga mayele na pesa na tiana entre parenthèses nani mutu ebisa bino ke kozua papier na poto il faut mutu abala
Nani muto chabino likambwana likaniswana na mutu ke kozwa mikana na poto ifo muto abala ifo muto azwa azala na mobali. Soki karimu konde za akamutia mayele akufandisi makamuna ya kuya ya kroniki dine ya kuya nini ya kikronikezi na ye alkomi noti ba infiliasezi na kominote ba monike za kusala makamuna ye die. Pardon nde lelo karimu konde za zwa mikanda metele make ba delire le kibino ba shinona ba karini mokonzi ba zoba moko ya makasi ya nivu alikolo bozana ideta moko te kosalisa ndeko na bino mwasi kaka ba delire sala boy zonga boy kita boy mata boy lelo karini azawapi na mikanda da 3 za kozwa ngote ba tebele ba yaki simana ye tele make ba yebe loko nini baza koluka eloko nini bazo sala lelo bazana ba mikanda. Meye kaka ba delire yango na lobaka bino ba chinois de boza ko boma Karine Mokonzi bino ba chinois boza ko boma ye Karine koma na ye produit fini soki boye bite Karine bo komisa ye produit fini azaka suna force te eloko ya pamba pamba mutu nyoso ki aye akosilisa ye mwasi makolo ezalaka polele na mutu nyoso boye bi combien de toile baza ko zoye era za ko zoa n'importe ki na vie na ye asilisa ba toile na ye nyoso akoma sika epave Karine wana koma epave. Kombo kaka me mutu azalaka isusu te. Mutu ezako beta ye. Eda azako mwona batu bazako ya bazui ba papie. Azako mwona batu bazako ya bazako bala. Amoni batu bazako ya bazako bota. Bino mokanisi ya zabie. Ata soka zo sala ba live wana. Bino mokanisi ya zabie. La seule chose ako sali sa mwana mwasi wana. Ezako kozongi sena nini. Na normal foko lobela ke ba vérité a comprendre nga na yebise ba vérité belé mwana mwaso na yebinga na yebise ba vérité belé puisque na faso ya za ko memela makambu aza ko miboma ye moko sika ifo azala na force oye ko yasima na ye force oye ko muta ko force ko changer puisque azande ko na biso aza congolaise lokola biso. Il faut tous ngoye puisque azana influence azana impact na communauté côté baba ba YouTube. So ki bo surveiller a changer comme influence a comme ko pesa ba conseil na bato ebele a comme ko a comme modèle ba jeune sika ba jeune fille baza ko ya e kozala kitoko. Ke kwatika la bongo abanda ko bebisa memory ya bato e memory ya bato. Okomona pe ba mama ya minene mi mama ya kilo, mama ya mikolo. Ba yebi bien ke makambu Karine azo sala. Bana na bango bako sala yango te. Bako linga jame bana na bango ba sala yango. Me baza ku apuye Karine sala ba biloko wa buzo baboye. Bo sabone kaka nazako loba. Nazako kontinye. Bo sabone so bo sepe na emisyo bo partaje yango. Bo komisa parchope na Karine Mokonzi ya ye ba king. Nizanga ya mutu na ye. Nazako partaje. Nazako lobela ye. Puisque tozo na posa a shanje ya kola. Azaka ka mwana muke azako se comporter lokola mwana ba 18 a 17 ans moba mwasi nini azalaka soki azui mwa azui mobali fo publier kaye na bana ba 17 ans ya 16 ans kutu ba se respecter makasi kolega Karine Mokonzi Karine mwasi azoba koma poubelle ya communauté ngana lobango na tikala jamais ko changer maloba mwasi wana azalaka penda poubelle ça pour sa communauté yebisanga na mutu nyoso oyo azana problème na foyer na ye. Aya kande kosuke le pa Karine. Et puis abeti 1 mois soit 2 semaines abimi na yakeyi a couper a décaler. Karine Mokonzi mvina yo mobimba ko futa ka mibali. Oza ko luwa, oza ko sala ko luwe mibali. Olingika kombo na yo eyo kana bayo kakayo balobela kayo, me oza ko miboma yo moko. Lelo na age na yo ozo kene na menopause. Age na yo is komi deja likolo makasi Karine Mokonzi. Na age oyo ezana basi o batiki makambo kobota bakomisika kokolisa bana age na yo wana deje fala ko bana kotala mwana no ba 18 ba 15 deja za wana me ozana no na 0 zemi pe ezo boya kokota ce n'est pas parce que mutaza kufinga yo me foto lobela yo makambo oyo ko meka e ko sala o changer puisque tozana posa to yo kata mutu yo komi lokola ba ivoirien wana ba sala ka babuzo ba emo madone a changer komi ko sala ba makambo minene minene. Mutu lokola apuchu azalaka ivoirien moko boy. Mutu ya miziki miziki ya baba delire ya pampama na batele. Lelo akomi musicien akomi kosala pe batelier batu bazako ya na atelier na ye.
Pourquoi mtu lokola karina sala ta atelier te ya ko formé ya atelier banda kolobela makambo oyo ya bien ya ya communauté ya malonga atika makambo ba chinois ba chinois baza bazoba ba chinois baza ba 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 ba, ba, ba Baba mitu esa mitu etona mipepe ba chinois eza bato oyo penza ba eshuwa na poto bangone bakoma ba chinois puisque mutu ya normal mutu oyo eza penza na boule mutu eza na makanisi ake ne okoma lokola chinois akoma chinois na chinoise ko supporte ba comportement ba bêtise ya mutu lokola karini mokonzi il faut kozala kaka bête lokola bango il faut kozala pe bête lokola karini mokonzi. Nazoka muziki ya Zaiko yango pesa ngaba bezo pesa ngaba pena banini ba feelings ya kosolola ba concert moko boye concert na Kinkole. Alors tozo continuer kaka oya ko sabonete italie vrai chinoise fois longwa na babiloko na bino pam pamba wana eloko ebenga miki chinois il faut essila il faut Karine Mokonzi fois abongo la motema tu dois il faut à se repentir na makambo za kosala za mwasi ba bêtise ebele mwasi mobimba ozana motema penza bo moto okende ko lesa batu ba makila mutu ozana mbo moto penza motema bo moto o lesa batu ni o chepe na nini masuba nona kacha bile batu baka baba na kolia ba bêtise ya bo nzambe za kostala makambo yo kanisi batu za kosepela. Combien de bateaux osa souffrir, osa osali osa souffrir, osa sala bateau mabe na vie. Si quand nzambe za ko linga o changer, Karine Mokonzi il faut changer. Toboy lokuta ba mama na bino, lokuta ba tebele aza ko sambela. Changement ya ko sambela, ya confession, ya repentance e ko yebana na télévision te. So ngande Karine Mokonzi ko changer tika na makambo internet. Sala vie mususu. Puisque internet au baby sa réputation au baby sa vie na yo lelo okoma mutu mwasi moko boy okoki ko kufa tout moment pona zuwa pona motema mabe pona nabite tsoki na koloba nini omona grand gloria olangi aza kubota otali kote mususu grace mbizi aza na mwana baba juvenal baza baye na poto sima na yo baza na mikanda me yo mwana zate, mobali zate, mukanda zate, kwa adopte kutu mwana pamba ukokate. Jusikabino bashinwa boza sirke Karine Mokonzi za mutuna ezo sala. Boza sirke za pena stable. Afeka ba makambu onyo sinoti koloba. Yenda za kutika laka sima kaka. Yesima. Koluki saka batu lokola ba nene ya wana baba na kolobe laka ye. Mariage nini yeza nangu. Boyoki ba ujo bino moko ya ba eka oyu. Boyoki ba ujo. Nae bandeli nebisaki bino nini. Nae bandeli na lobaki bienke. Mobali wana azana jari ya Karine Mokonzi. Te bako eko kende pa ite eko simba. Te mobali oyu baluweye kolwe. Paske Karine Mokonzi vina ye eza yako pesa kabatu mbongo. Karine Mokonzi za mtu oyo azluwa kamibali po babi manaye alingaki pia zwangai na ndenge ya telefone teza la distance na boya ki paske nga na oki jamais kondima ba bêtise ya boyi bozo mona sika ba makambo zebele ya koloba loba ba chino il faut beaucoup comprendre que a un moment donné boza ko boma Karine Mokonzi ba chino il faut beaucoup comprendre que Karine Mokonzi azana nzela ya kukufa soki bo sauver yete awa sika Karine Mokonzi azana posa ya sauvetage azana posa ya sauvetage azana posa ya Jésus azana posa ya repentance il faut ko se repentir na mabenyo swa sala e komi makamuna makambo zaka na tana ngo lelo e komi tango ya repentance nyoso o Karine Mokonzi ya sala nyoso o Karine Mokonzi ya loba lobaka eza bilobela e koma nango le passé ngai deja ndenge na zawa na lobela ke ba verite aza mwasi oyo alukisa nga na basena bandeko lobela lukisa nga to bandeko solola ngai na yebisa ye ko simba te pona za na mwasi mesika yaza ka mwasi aza ko lukisa batu na sima. Et puis albani ko poster ko sala ba polémique ya pam pam lelo naza ko yebisa bino ba polémique wana eza sou na sensité Karine Mokonzi za mukolo azo kene na age ya menopause na minicho azaki mwasi fala ki atala mwana ba 15 ba 20 ans mezana nu azare kilaza sima pona nini motema mabe pona nini biloko azwa ya mabe lelo Karine akomi boya akomi yolela akomi yolela. Ba mibalo nyoso bazaka pembeni ne ba komedi wana nyoso ba leka leka ye. Bango nyoso ba leka leka ye wana.
mwasi ayebi koboya mobali te, mwasi oyo ayebi kozala ye moko te, pe ayebi kogere mibali te. Oza na posa ya mibali, me oyebi kogere mibali te. Ba grâce te mwana nyoso, botika ba aventure wana bango tu wana, baza basi oyo baye ko demolir, ko détruire communauté na biso. Baza kaka na makambo ya délire, oya sali boy, oya finga ki boy, alakisa ki boy, ngana sali boy. Bama, boza kosala nini ya malonga, communauté ona me mona te. Nyoso boza kosala za ba bêtise. Bozana eloko ata moko te kolakisa jeunesse. Sima na bino bokotika nini? Sima na bino bokotika nini? Ezala ba grâce te mo, soki ba nani? Sima na bino bokotika nini? Sinya ta moko te, kaka ba bêtise, ba désordre. Eloko malonga pe bozo sala te. Influence ya écran, influence ya caméra. Sima ya caméra vi na bino ya solo eyebani kozala bongo te. Bino bokanisa soki mutu alati bien, aleki na télé ndia komi danger. Waneza makambo ya tele ya kala. Lelo ezande ideologie pona lobby. Karim Okonzi asali ba délire akomi na retard. Retard. Ba grâce te mbaza ko yape na meme bêtise wana. Quel malheur, quel désespoir. Grâce mbizi mtu azama yele meyepe pa délire. Tika toko banda kotale la nani na basi na biso ya Kongo. Toko banda kotale la nani. Zaiko. Nga za mtu wa zaiko, doge na minicho soe na zako bina, na zako bina, na zako kolembisa nzoto, ba toujours bien. Na lobi bo continue ko sabone, chenu za place ya maloba, place ya ba verite. Alors, nga na kosuke la po ifona bima, toza samedi, na oswete bino tu, owa kota la video, o na swete pe meyer ve ya Noel, soki atali pe video, nanga ite ti bonane na kosuete bonane, boza la bien nzambe azana bino azala na bino akosunga bino a protéger bino na makamtu boza kosala ezanga mtu na bino toujours ange de lumière Gilmas à la prochaine et bye.